Surtout okotika étiquette elamba na libanda, échec. Mais soki sapeur nyonso à partir ya lelo, nga tika biloko wana so te. Sapeur nyonso à partir ya lelo oyo akolata elamba ya mwasi to ya mobali, atika étiquette na libanda, échec. Il faut okata étiquette wana, étiquette après faut okata. Échec. So omoneka bongo, oloba échec. Sapeur nyonso akotika étiquette na libanda, échec. Yango omoni Mama Congo na salue de loin Nadege, aotolobela bana Londres. Bana Londres balataka trop extravagant, donc baza trop na bachapeau minene lokola banini oyo, lokola ba, comment dirais-je, lokola bapolicier ya Londres. Donc balataka trop bilamba, mwasi na mobali baza trop chargé. Yango omoni bana Londres mpe badimi kolata, balata simple. Kolata ekomi nango simple po look echange, akomi na kilelo. Bana Londres balataka trop chargé. Trop chargé, il faut badiminuer. Donc nde balataka trop chargé bongo, échec. Il faut bakoma simple. Lelo balata, bakoma simple lokwa Yannick Ng, Pati Bilele, Flora Pambani, Tigala Zureta, Spaja Litemo, Ari Banga Spiritas, Papa Ross. Bato balataka simple, vakita simple, balongola olata te. Balataka trop chargé, baolata trop chargé. Omona mwasi alati basapata, bachapeau na motu, mobali bachapeau, baza trop chargé. Kolata ezala so bongo te. Kolata ekoma simple ndenge ezala nde bapeti na biso Jimi Mutete, la Lidique de Son, bapoti na mito, bapopo Tom Cruise, balataka simple. Batrozo Timbalanga, sport de Scandinavie, balataka simple. Po otali feti mo namona edemde makina ye na Dodo International na nani na Aristote Zombi Libodo. Aristote Zombi Libodo Tigre, comme wana ezorene to Zombi Libodo bomona ye ka jeune moko aza na 30 ans, asololaka bien, nationalité espagnole, asalaka vie na ye. Zombi Libodo ye wana, omona ye bogar moko te. Bana Londres baoloba balataka trop chargé. Bana Londres balataka trop chargé, bilamba eleki chargé. Mais il faut balata simple, badiminuer bacharge. Baza trop chargé, bachaînette molai, chapeau molai, elamba boye, jupe te. Mikili eza su bongo te, mikili ezochange, tozotransite. Donc bongo soki nde balata bongo, baza trop chargé. Mais quelques exceptions eza neti yango na bagile Basimba, badido Elonga, balata na bango. Mais ebele balata trop chargé. Oh. Ah, trop chargé. Aza yaya, ayaya, mais ayebi, ayebi trop chargé, trop chargé, trop chargé. Même so vérité, faut remettre koma simple. Trop chargé, faut me koma simple. Toza simple, moi tosala émission boye, toza simple. Zela omoni, toza simple, toza simple. La simplicité, simplicité, ça bien, ça va vraiment mignon. Voilà. Papi Gen, tolobela vie. Po toza na bacode nango nde tozala na boye. Nalobaka ke tozwa code moko boye na poto ya motu so aye na poto. Donc motu so aye na poto, akomi na poto, asali de zéro. Donc kokóma ni lelo na poto ti asali 0 à 1 an, akovanda epa tata mwasi na ye, akovanda epa tata kulutu, akovanda epa yaya na ye, akovanda epa leki na ye, epa ndeko na ye, avanda, ofuta rien de une année. Donc le zéro, c'est-à-dire mokolo ya komei na poto. Akomai na poto, donc akovanda epa motu ti na suka une année. Une année akovanda epa motu, bazo héberger, afutaka rien, asalaka rien. À partir ya une année nde eza wana, il faut place ezovanda ano contribuer. Il faut banda kocontribuer. Donc soki oye na poto, osali une année na ndaka bato, ofutaka rien, à partir ya une année so ozocontribuer te, échec. Il faut ano contribuer. Papi Gen, tolobela vie. Okosala 2 ans te na poto, 3 ans, 4 ans, 5, 4 ans, 5 ans, ovandaka kaka na studio, na bachambre. Non, ekosalama te. Donc à partir ya 5 ans, so okomi na 5 ans, il faut obima na chambre, obima na studio, okoma sikoyo na palais normalement, chambre, salon, biloko ya bongo komiseyo. Alors mutu nyonso na poto, surtout na bana poto, mutu nyonso na poto oyo ti lelo asali 5 ans na poto, 6 ans, 7 ans, 8 ans, afutelaka chambre, échec. Azwa na mokanda te. Ozoyoka te na poto lelo, eloko poto kala te. Na poto kala, so ozwi mokanda te, na difficulté osala boulot na poto kala. Mais poto lelo, ti okomi ka mbala moko, échafaudage mbala moko, préparateur de commande mbala moko. Alors soki ti lelo osali 5 ans na poto, ofutelaka chambre, échec. Papi Gen tolobela vie. Oyo ya poto. Donc na code ya poto exotique basala yango mpo batekaka bavivre frais, bavivre frais yango batekaka na exotique. Exotique eza nganda te, eza place bakendaka komela Amsterdam te, place bakendaka kobeta masolo te, place bakendaka komela bawitsis te. Nayebisaki yango bofu na nga Zombi Libodo. Zombi Libodo, tigre ye ya beau frère nde eza motema ya Dorcas International. Zombi Libodo, nayebisaki Zombi Libodo, Zombi Libodo, ozoyoka ngai? Exotique eza place oyo batekaka bavivre. Okende exotique, osomi mbolo. Okende exotique, osomi mpoka, osomi mongasa, osombi oyo nyonso olingi osomba. Mais lelo soki omoni bana poto ya mikolo baza na baage ya ba 40 ans, ba 50 ans, baoma ovanda na exotique, bazotonga bato, baomela route 6, baomela Amsterdam, bazwi exotique place na bango ya siège. Esalamaka, tomona yango même na babanlieue partout, bato bavandi, batondami na exotique, baomela baflash, bazomela même, comment dirais-je, bamasango oyo eutaka na Kino wana, ezala makasi makasi wana oyo euta bagene, bao baye bagene na exotique. Échec. Papi Gen tolobela vie. Considéré na verbe honoré. Sikoyo yo, soki otongo okende feti bongo, omemi cadeau te, omemi eloko moko te, okekaka feti, et puis ntango okóma feti wana, omeli trop, odame trop, osengi mpe emporter. Échec. Yango basi nyonso na mibali nyonso bakenda na feti, na suka nango babima baemporter bongo nolia na ndako na bango. Échec. Ata mokolo feti alobi oye na cadeau te, échec. Il faut na cadeau. Donc oyo nyonso akendaka feti amemi cadeau, aza na droit asenga emporter. Soki omemi cadeau te, osenga emporter, échec. Baninga, ntango ekoki. Papi Gene tolobela vie. Papi Gene, Papi Gene tolobela vie. Nyonso outi epa wana, nazalaka moninga na yo te. Ngai se Beniko Popoli po kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie, oyoka? Mister Siatul, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie, est-ce ngai naza moninga na yo to toza baninga na bango? Tozalaka baninga te, zaza totikala kozala baninga. Papi Gen tolobela vie. Ambro Jenny, Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen. C'est Imperatore Modogo Jaffa Kofere de Finchman. Papi Gen tolobelaki, est-ce nga aza moninga na yo? Nazala moninga na yo te. Est-ce nga aza moninga na yo? Nazala moninga na yo te. Papi Gen tolobelaki. Azalaka moninga na yo te. Je ne suis pas ton ami. Papi Gen tolobela vie. Ça, c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga master no? Papi Gen tolobela vie nde. Azalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington, grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. Solas Cantus, Papi Gen, omoni yango? José de Londres, Sida Bilele, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, moi suis pas ton ami, hein. Nazalaka moninga no te. Di bayuma wana 1 euro na poche, obeta masolo ya 1000 euro kebadi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, yo oyebi te, azalaka moninga na biso te. Ngai Mogroso na Napoli, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na bango te. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Chers amis, topesi bino mbote partout bokodisposer encore batemps na biso boye na page officielle. Déjà merci na bino, merci na confiance, merci na disponibilité. Tozalaka nanga par rapport biso na mokolo. Très bientôt naozala bongo na Lisbonne, nazobanda na Basel, na Suisse, na Basel, Basel après na kokende Lausanne, après naoya kozwa makambo nakende na Lisbonne, bana Lisbonne. Merci, merci na Emi Bamba de Zurich, nazomona Jérémy Mboma na Canada, Didier olingaka mingi makambo oyo, nazomona mpe lisusu Ipete Bokao de Londres, bona yangi Carlos Bimande. Eza video moko eza kocircule sur baréseaux sociaux awa, onozotyela makelele makasi. Échec, décortiquer parce que tozali poto eza na bacode, je crois peut-être échec eza peut-être na cadre ya bacode ya mokili. Pour Papi Gen, donc c'est bon, plaisir à tous, vraiment le saco. Plaisir à tous, donc à toi, on a un café. Donc, moi, expresso, moni Papi Gen, eloko na ye naloba noko aboye, nga nasepeli trop. Mpo na nini? Pourquoi? Parce que omoni émission oyo otopublier yango, esalima pagaille, bato mpe babengi ngai. Bato faut bacomprendre que il y a un temps pour toute chose. Oyo eza moment ya kosensibiliser vie sociale ya biso bacongolais oyo baza na poto na baza na Afrique. Émission eza émission mo sociale, eza conception moko boye oyo eza ya ngai na yo, euti na kumatologie, eboti na échec. Alors eza baconception moko boye, topesa baconseil na bamaster, topesa baconseil na biso nyonso, ça nous enseigne nous tous. Alors sikoyo bato mosusu bazosilika, bazoloba, bazotomboka, bacomprendre yango ke basupporte biso. À un moment donné, na communauté, faut tosola mpe makambo social, tosolaka bafutilité te. Oyo eza baémission moko sociale, eza tellement important. Papi Gen, tosolola yango mpo eza makambo oyo ke bato bayebaka te. Bato bazocomprendre yango te ke non, nde eza boye na kati ya poto. Exemple neti lelo na poto, donc soki oza couple na poto, oza couple na poto, oza na mwasi na yo, bokomi na bana misato. Na France, ntango bokomi na bana misato, babenga yango famille nombreuse. Na famille nombreuse wana, il faut soit mobali ou bien soit mwasi azala na permis, mpo bokobanda ozalaka te. Bobengi Jean Pierre aya koyede bino na car, bobengi Ich, bobengi Bolt, bobengi baCitygo, botambolaka yo na bana na yo na mobali na yo, bokoki bafeti. Alors il faut mobali asala effort, akotaka auto école, azwa permis, to mwasi azwa permis. Alors so couple nyonso oyo baza na bana partir ya 3, 4, 5, soki baza na permis de conduire te, baa na voiture te, échec. Migo Mangwidi, Migo, olobi oyebi makambo échec oyo oza ko, c'est vrai, oza kofaire réveiller bato, mais likanisi oyo d'abord ya likanisi ya kolamusa bato boye, parce que quelque part eza molamusa bato, parce que likanisi oyo ozwi yango, likanisi oyo? Papi Gen, eloko oyo nazongo sikoyo eza inspiration moko boye. Jour moko boye tosala émission ya kumatologie, je m'as posé tellement de questions, ça m'a donné des réflexions. Opozanga baquestion ebele, parce que nde oposa baquestion ebele, motu moko boye awuti na ye, aza chanteur dans l'ENEA, un soi-disant sapeur, azolinga siko acoloniser Paris na jean. No wane jean eza pantalon te ke oyo ke moto akobima nango sapeur, ata ko batiango montant nini. Alors sur à partir wana, je commence à me poser beaucoup de questions, parce que nga tangaka trop, nasomba balivre na Fnac, natangaka trop. Alors naomona kota Fnac, nasomba, natangaka trop, nakenda bibliothèque. Yango moni nde eza boye, nazo expliquer bana nyonso ya poto. Moni nde eza bana nyonso ya poto, na poto déjà nde eza na boye, so osali 10 ans na osali 25 ans na poto, na poto, poto nyonso oye poto, osali za 25 ans, donc ozwi mokanda poto, ovandi na mokanda poto pendant 25 ans, so oza na nationalité européenne te, échec. Nayeso vérité, Papi Gen. Donc so osali 25 ans na mikili, oza na nationalité européenne te, échec. So oza libanda masolo, parce que Europe ezochanger. Mais eloko ovandaka boye, tozala osali 25 ans na poto, osali 25 ans na poto, oza na mokanda, oza na mokanda sikoyo na 25 ans na poto, ozalaka na mokanda une année to 10 ans. Donc so osali 25 ans na poto, il faut komona passeport rouge. Soki na passeport rouge ya Union européenne te, échec. Nazosepela ndenge oza ko surtout ndenge oza koarticule yango mpena échec. Est ce que natunaki question moko na fois passé, natunaki nabi, est ce que poto eza na bacode nango? Oui, poto eza na bacode nango. Poto eza na bacode nango. Exemple neti nazwa code moko boye, nazwa code moko boye ya oyo poto eza na bacode nango. Nde tozala na boye, nalobaka ke tozwa code moko boye na poto ya motu so aye na poto. Bon, motu so aye na poto, akomi na poto, asali de zéro. Donc okóma ni lelo na poto ti asali 0 à 1 ans, akovanda epa tata mwasi na ye, akovanda epa tata kulutu, akovanda epa yaya na ye, akovanda epa leki na ye, epa ndeko na ye, avanda, ofuta rien de une année. Donc de zéro, c'est-à-dire mokolo oyo akomaki na poto. Akomai na poto, donc akovanda epa motu ti na suka une année. Une année akovanda epa motu, bazo héberger, afutaka rien, asalaka rien. À partir ya une année nde eza wana, il faut place ezovanda ano contribuer. Eh, il faut bana kocontribue. Donc soki oye na poto, osali une année na ndaka bato, ofutaka rien, à partir ya une année so ozocontribue te, échec. Il faut ano contribue, nde eza wana. Mais oyebi ke franchement, quelque part opesa bato mpe mwa À partir ya une année, faut ano contribue ti na 2 ans. Et puis 2 ans eza année, eza durée ya suka, il faut avanda epa bato. Na 2 ans, moto akovanda epa bato te na poto. So okosala 2 ans na poto te, ovandaka na ndaka bato, esalamaka te, jamais de la vie. Bana wana baye yo, famille na bango ntongo na mayele, mwasi ya ntongo, mobali ya ntongo, ata oza ndeko na bango, ata baza bandeko na propre, même un père. So c'est à 10 ans na 2 ans na ndako ya bato, okosala te na poto. Deuxième fois abima, abimaki noluka chambre to studio. Alors à cause so azwi chambre à partir ya 2 ans to studio, akovandaka wana de 2 ans ti na 5 ans. Na 2 ans na 5 ans, moto akovanda na chambre, akovanda na studio. Siko soki oleki 5 ans, ozovandaka na chambre, na studio, olalaka na salon to ozopa bato, échec. Mais eza banorme poto. Okosala 2 ans te na poto, 3 ans, 4 ans, 5, 4 ans, 5 ans, ovandaka kaka na chambre, na studio, na bachambre, no, ekosalama te. Donc à partir ya 5 ans, so okomi na 5 ans, il faut obima na chambre, obima na studio, okoma sikoyo na palais normalement, chambre, salon, biloko bongo komiseyo. Alors mutu nyonso na poto, surtout na bana poto, mutu nyonso na poto oyo ti lelo asali 5 ans na poto, 6 ans, 7 ans, 8 ans, afutelaka chambre, échec. Sikoyo azwa na mokanda te. Ozoyoka te na poto lelo, eloko poto kala te. Na poto kala, so ozwi mokanda te, wana difficulté osala boulot na poto kala. Mais poto lelo, so okomi kaka mbala moko, échafaudage mbala moko, préparateur de commande mbala moko. Alors soki ti lelo osali 5 ans na poto, ofutelaka chambre, échec. Mais c'est que balois ngo eza ebele alors. Ah, balois eza ebele. Okaloba neti na kati ya poto na bacode oyo ya poto. Donc na code ya poto exotique, basala yango mpo batekaka bavivre frais. Bavivre frais yango batekaka na exotique. Exotique eza nganda te, eza place bakendaka komela Amsterdam te, place bakendaka kobeta masolo te, place bakendaka komela ba 86 te. Nayebisaki yango bofu na nga Zombi Libodo. Zombi Libodo, tigre ye ya beau frère, nde eza motema ya Dorcas International. Zombi Libodo, nayebisa ye Zombi Libodo, Zombi Libodo, ozoyoka ngai? Exotique eza place oyo batekaka bavivre. Okende exotique, osomi ngolo. Okende exotique, osomi mpoka, osomi mongasa, osombi oyo nyonso olingi osomba. Mais lelo soki omoni bana poto ya mikolo baza na baage ya ba 40 ans, ba 50 ans, baomo ovanda na exotique, bazotonga bato, baomela 86, baomela Amsterdam, bazo exotique, place na bango ya siège esalamaka. Tomona yango même na babanlieue partout, bato bavandi, batondami na exotique, baomela baflash, bazomela même, comment dirais-je, bamasango oyo eutaka na kino wana, ezala makasi makasi wana oyo euta bagene, bao baye bagene na exotique, échec. Mais nalobi, mais sikoyo ntongo ozoloba gouvernance. Eza faute ya moto oyo omela masanga wana to eza faute ya mokolo exotique? Parce que moto wana atika bongo. Mokolo exotique eza faute na ye te, eza faute manque sikoyo ya intégration na kati ya poto. Donc bana poto bazobunga nzela, bazobunga, kasi bazobunga te, bazobunga nzela. Sikoyo bana poto bazobunga nzela, bana poto sikoyo nde eza bazwi exotique place. Omona tata mobimba so avideka boulot, oleki azonga na ndako akosola na mwasi na ye, oleki azwa ta kopase ta na ye calme, avideka boulot mbamo exotique. Omona bajeune mbamo exotique te, bakóma na exotique wana, banosoma bautis, banosoma bagene, banosoma banini na bacode ya mikiliste. Échec, parce que mikiliste ya motu mo aza rare, amonanaka rare, bazoyoka posa na ye. Soko bango toyebi bango, so nomona bango, komona mona exotique te. Mona mona exotique mo ezala na Colombe, mona mona exotique mo ezala na Blameni. Donc balela baexotique. Donc mwana poto nyonso to oyo bayaka baflash banini na kati exotique, exotique ya place osoma damas olongo ke soki okoma ovanda na exotique oyo bayeboki, échec. Mais eza na baexotique mosusu, nde bayebi exotique na biso ezala na Sarkoville wana, place tokutanaka. Koto eza exotique, mais na kati basala eloko moko mpona bato bakuta. Mais soki exotique eza accompagné na restaurant, ni action za koto robingele butu bayebisa ye ngai na ye logata. Soki exotique moko esangana na restaurant, eza problème te. Bokoti na exotique nde ezala na exotique ya Arieto, bokoti na exotique ya na restaurant na nsima, bokovanda na restaurant bobaye. Mais baoyo bakotaka na exotique, basomi baboki na exotique nete pa Diego musique esangana na restaurant te, ezalaka exotique. Aoteka gene, aoteka Amsterdam, aoteka Woodsis oyo okotika wana, aoteka mpe kwanga, aoteka mpe bambisi. Mais eza exotique mpona bambisi ya bar te. Yokoti wana bobu, opeye bagene, opeye bawutsis, ozobaye, échec. Christian Boka, Christian Boka na Sarkoville wana, en tout cas omoni yo lokola osala mwa point wana, félicitation. Ebi tokutanaka kuna, olosa yo tenda nde sikoyo. Est ce que bato bayoka mpe message na yo? Oui, bato toyoka message na ngai. Message oyo créer polémique. Te, créer polémique te, bato bayoka message. Okutane boye, azwi nde na nzela, ata mosusu azwa bus, atemi wana mwa coin, azwi mwa bord na ye, mwa rouge na ye. Échec ya grave wana nalobaka deja. Amsterdam na nzela obomela yango, so te masanga na nzambe okomela yango te, eza banorme. Bato mpe balobi na yo, balobi keno kolia, balobi kolia, so kolia oyo nga nalobelaki bacongolais ke kolia na nzela te, parce que eza kolia oyo namoni. Nayebisaki mwasi na nga nani, Demem, mama na Paris, nayebisaki ke eza kolia oyo jour moto ayi na mwasi na nga na Demdem, tomoni ba bacongolais bakuti na KFC, basombi KFC, le bapaye KFC, basombi kwanga, le basombi kwanga, baotambola na nzela, bazodame kwanga na KFC. Échec oyo libanda banorme ya poto omoni. Donc eza sikoyo babiloko moko boye topesa bato baconseil. Napesa exemple na poto. Na poto, so osali déjà 30 ans, oza na 30 ans d'âge, âge na yo, oza na 30 ans, oza na 35 ans, 40 ans, 50 ans, oza na foyer na yo, aza na couple na yo, oza na bana na yo, neti oyo boye oza responsable na mwasi na bana, neti ngai na mwasi na bana. So okepa bato boko kovisite ndeko na yo, grand frère, cousin, cousine, masa, soit na France, soit à l'étranger, boza obligé na ndaka bato, il faut ovandaka suka 2 jours. Balinga kovisite bato te, bokovanda une semaine, ezaka boye lelo lobi bobongama, parce que bango mpe baa na vie na bango. Ou soit bozwi hotel lengo baki motu nyonso toya na bana na couple na ye, mwasi na mobali, bokovisite famille moko boye, oyeba ndeko na bino, bokomi mpona babongiseli bino mwa chambre, bapaya bolali, bokóma te bowana osala ba 3 jours, 4. Donc so okomi na 3 jours, échec. Donc so okovisite motu, il faut soka kaka na 2 jours, oye na mwasi na yo na bana na yo, bana na yo baa makelele kuna mpe bacouple baa na bana na bango, bana makambo na bango. Koma bino boye na ndaka bato, bosala une semaine, bozwa hotel. Eza bacode ya poto. Bozwi hotel, bo tozwa otala bino grand frère, grande sœur, bo tozwa bino master. Nga na voyage na momi na bapetit, toye mwa vacance, mais tozwi hotel pembeni na bino wana, tofaze na hotel. Mais soki boya na ndako na bango, Parce que bakobongisa bino chambre ya bavisiteur, bamisusu bana na chambre ya visiteur te, bamisusu chambre ya bana, basi bino na chambre ya bana. Mais bino bokomi molala na chambre ya bana moko pendant une semaine, bana badéclaré, bana ba mais papa, comment on n'arrive pas à dormir dans notre chambre parce que il a ton cousin et a ton frère. Yango wana bato nyonso na poto oyo baza na bana oyo bazovoyage pa bato pa bandeko, bakovanda te plus de 3 jours. C'est-à-dire faut prévoir hôtel na yo. Il faut prévoir hôtel. So prévoir hôtel te, échec. So ovandi plus de 3 jours, échec. Mais sikoyo eza na bana poto mpe ebele, makambo ozoloba oyo so te nde bato mpe ebele bakosala mpe na bana poto kala. Ozoyoka te, bana pota kala, bana pota kala, bato baye poto. Bana pota kala sikoyo, bana pota kala problème eza nini? Bana pota kala basali alliance na bana pota sika. Bana poto sikoyo ya sika babebisa ngo mutu, omoni normal, omoni nyonso normal. Yango soki omoni tozoloba na bana pota kala, baclema stone, basisi mato, bana poto ma ya kala, bapati mobenga, tozoyebisa bango bana poto kala bazonga na makambo ozeble, bazonga ma na esprit ya mikili. Omoni, alors yango na esprit ya mikili yango wana. Donc mobake soki okutala motu, okotala ndeko na yo, prévoir, il faut prévoir hôtel na yo. Non mais franchement, mosusu baza prévoir hôtel na yo. Donc olongwaka te, papi gene na mwana kitoko boza nango na madame na yo, boke Suisse kotala masa moko boye, oyebisi masa na osala 4 jours na ndako na ye. Mais non, il faut boza hôtel na bino, boza hôtel, bovandi chez bino. So kosala maximum ya 2 jours, so bokomi na ba troisième jour, échec. Oza na bacode ya poto to ya libanda. Alors poto ya société civilisée, so ozokoka yango te, retour volontaire ezali. Ah bon? Okozonga no volontaire. Wana toya. Mais sikoyo eloko moko olobaki, soki olingi mwasi, fo mwana azala, omoni babilo ebele crée mwa polémique. Soki olingi mwasi oyo abota, faut bazala na moins de 3 na maximum moins de 5 ans. Moins de 5 ans. Maximum moins de 5 ans. Omoni, so olingi mwasi, okotela mwasi libala, bana il faut la maximum na moins de 5 ans, parce que bana wana na moins de 5 ans baobengo papa, baobengo tonton te, baokola na éducation na yo, na idéologie na yo, na instruction na yo. Alors sikoyo soki ozwa okoteli mwasi mo libala, neti bamasa mosusu bakotela basi libala, bana baa na ba 12 ans, ba 13 ans, ba 14 ans, bana wana sikoyo basalaka bamusculation, bana wana sikoyo bamema mabende, bana wana sikoyo bavandaka na basalon, omona aotala film na ye, aotala Netflix. Après sikoyo yo tonton ye olingi oloba na ye yango, nayebisa oyo namoni ye masa mo mabetaki na bana momi na ye, masa wana so obenga wana akozwa ye. Alors yango omonike bana poto, so olingi okotela mwasi libala, so aza na bana oyo baza na plus de 5 ans, bakomi na ba 15 ans, ba 10 ans, prépare makofi libela. Mingi mingi faut ozala sportif. Et puis bato basikomo osala yango mingi, basportif ozala na konzo po bana poto nde ezala. So okoteli mwasi libala, mwasi wana na bana ne bakola, yebaki bana na baomake barespect, puis babengo tonton. Olosima mpe démarche na yo ezali, omoni ke poto pene eza kodévier to bita bita message na ngai eliki na kati ya mikili. Bato mingi badéversion koti to banome bavivre na banorme ya poto te. Bato babosani kovivre na norme ya poto mpo bayebi te. Moto akoexpliquer bango nde poto ezala eza te. Eya ndenge wana, eya lokola neti nde na otoloba boza na couple, bobota mingi, mais comment bobota mingi, boza na voiture te? Monde eza wana, boza famille nombreuse, il faut ozala na car. Alors bino mosala nini? Kobenga Jean Pierre aide bino asaso bacourse, boke feti, kotikanga tala libulu te, échec. Monde eza wana, ekomi bongo. Yo bovandi na mwasi na yo, respect eza te. Mwasi na yo bovandi na table, bozanga voiture, boza na bana na bino 3 to 4, na bana na bino 3 to 4, yo oyebisi mwasi no kesenga nyonso akotika biso, mobali akesenga Jean Pierre soki akotika bino, échec. Na yo na mwasi matro ezosalama, eza ndenge neti bamama na bamama na bana, bamama mosusu nde baza na ta omema bana baparke te mpo bana base divertir. Mais toza na poto, mama il faut mema mwana na parc, mama tout à réseaux sociaux, mama aza na tata omema mwana na parc nde ezala na. Donc mama nyonso amema mwana na parc te ase divertir, échec. En tout cas, big message eza makasi. Mama, il faut mema mwana parc. Et puis soki akomi na mwana parc, il faut anosaka na mwana. Mwana azopinde: "Mama, ça c'est quoi? Comment on appelle ça?" Mama ayebi kote qu'on appelle ça balançoire, ayebi yango te. Donc bajeu nyonso batie na parc wana, mama ayebi te. So akomi kaka na mwana, mama atindiki mwana, ye avandi na ye na telefone, na réseau sociaux, asala mwana osaka na ye mo. Mais so otali mindele, omona mondele so akomi na parc, akangi telefone na ye, azosakana na mwana na ye. Alors bamama nyonso bamema bana parc te, mais bazobotaka bana, baomema oyo na baparc te, échec. Okosimami nanga mituna na tuna yo mpona toke tosisana biso. Nayebi ke conception tokende yango parce que eza mwa monene trop. Quelque part eza kozongisa bato na nzela, eza mpe koéduquer bato. Sikoyo bato oyo bakendaka, atambola, atambola, atambola ti akomi pa bato neti boye, natamboli nanga ntina yeka pa na mamo pa nanga toilette, toilette eza mwa esika. Échec na wana otobeta yango déjà, nabaye déjà ke mwana poto asubaka na nzela, échec. Mwana poto, et puis mwana poto asubaka na nzela, faut comprendre, baza na basi na mibali babomona na nsima ya voiture, échec. Na basi na mibali. Sikoyo ozokende pa motu, okomi pa motu, tout d'abord ntango okende na ndaka motu, na ndaka master to na ndaka nani, okomi kuna, osili toilette, osumba, échec, échec. Te, nayebi so boye te, obasumba epa bato te, oye vite fait bon, ngai so faute. Okomi pa masa, okomi pa masa, bovandi na salon, bosolola, mwasi ne pa ya mio yo to be moko, okende toilette, okosumba, oke kuna, oumeli, batalaka te, bata minute babike kosumba, eumelaka te, babi ndenge aumeli, bosala azosumba, échec. Pembe wana toyebi ke échec osala te. Bato oyo baliaka bato ya mabe, yo mobangisa biso, fo totuna. Non, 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 omoni eza bokodame pa bato. So okomi oyo kolie pa bato, kolie pa bato, oko kolia ndenge oliaka na ndako na yo te. Omoni problème na nga, moto apesaka conseil wana, JB Piana. Donc JB, ntango akopa ye Zénith na ye, heure mona azali proche ye, avant na bahotel, baformule 1, tout ça. Après mo bazo invité, tokee na ye, abi nanga limbambe epa bato. So okende na odame kuna te, aya kodame trop te, il faut dame no na palais, après nde bookende odame na charisme. Eza te okoki pa bato okosisa nzala, échec. Ya ndenge moko nde nalobi ke lelo toomona banorme poto, bainvité yo na anniversaire na mosusu, na anniversaire ya mwana moko boye, oma anniversaire ya moto, feta moto, okende oprépare bilamba, momemi cadeau te, échec. Okende do tous les mois na poto, okenda na fête sans cadeau, akenda fête sans cadeau, échec. Comment okende fête sans cadeau? Moninga apesa invitation, il faut que honorer ye, il faut comprendre définition invitation eza nini. Bainvité oseke baconsidéré yo, jusqu'au temps ozokende okohonorer ye. Eza verbe considérer na verbe honorer. Sikoyo jusqu'au temps okende fête bongo, omemi cadeau te, omemi eloko moko te, okekaka fête, et puis ntango okoma fête wana, omeli trop, odame trop, osengi mpe emporter, échec. Yango basi nyonso na mibali nyonso bakenda na feti, na suka nango bamema baemporter, bongo nolia na ndako na bango, échec. Ata mokolo fete alobi oye na cadeau te, échec. Il faut na cadeau. Donc oyo nyonso akendaka feti, amemi cadeau, aza na droit asenga emporter. Soki omemi cadeau te, osenga emporter, échec. Na conscience akamati na enveloppe, atie par exemple 5 euros. Te, mabe te. Na conscience. Atie 5 euros, échec, échec. Banorme Afrique, baa baje Afrique a na poto bakosaka ta, bapoto basala mambo conscience nango, kokosa yango ta. Yo komoye na feti boye, owa moto ya valeur, ovai mpe na poto 5 ans, 6 ans, 7 ans, oye na feti, opesa enveloppe, otika mamo 5 euros na kati, échec. Eloko eza mwa ebele nyonso ozobimisa oyo, naza sûr ke na émission tokosisa nyonso te, mais est ce que oza sûr ke bato bakorespecte mpenza babiloko oyo, banorme oyo nyonso, bato barespecte? Oui, bana poto, bana poto, Papi Gene, baoblige, faut barespecte makambo oyo bayoka, eza baconseil. Tofe véhicule message. Parce que baoseko na nsima yo. Véhicule message na mosusu basekaka yo, oyebaka te, ocomprendre. À partir ya wana, epermettre bango baapprendre, epermettre bango bacomprendre makambo, bayeba ndenge bakotambola na poto, po poto eza fruité. Moni eza elonga ndenge moko boye, eza mibali mosusu na kati ya poto. Moni ntango tomoni na poto, so tovandi na kati ya libala na poto, naa na mwasi nanga na poto, mais tozokopie un peu culture européen, mais plutôt garder mpe culture africaine. Après tozomélange yango. Exemple ete mibali nyonso na poto oyo baza na bacouple, so avandi na mwasi na ye, ere nyonso akosenga: "Lelo na ndenge olambelanga mbika, lobi wangila, lobi fumba." Échec. Ame eza bongo, échec. Akobana osengasenga bongo te nde basengaka na kini te. Na poto, ere moko oyebaka mwasi ke lelo loka tolaki wangila, lobi na ozwa tokende na restaurant, tokonolia na restaurant, parce que eza na mibali ebele na poto bamemaka basi nango na restaurant te. Échec. Bo mibali nde bapesaka basi bacadeau te? Lobango wana te. Apesaka mwasi cadeau te, échec. Amemaka mwasi na restaurant te, échec. Mais asengaka kaka, asengaka kaka ke non, nalingi mbika, chéri, lamba mbika, pilipili ezanga te, fufu eza moto, et puis nalingi semoule oyo ya pembe, nalingi semoule ya Belgique, semoule mosusu te. Échec. Bayebi na goût ya semoule. Et puis mibali wana bakota ya Château Rouge, bango bakosala provisoire te na biyoka na poto. So so eza 10 ans na poto, okomosa bacourse na Château Rouge chaque jour, opesa mwasi mbongo te. Échec na biso. Okosala 10 ans na poto te. Nabi dernièrement naye na Château Rouge wana, namoni jo moko boye, tosola na ye, natuni ndeni bien osala nini. Abi te, salaire elege na osala provision. Ah bon, poti momi asala yango te pani. Abi te, momi aponaka ya bien te, ngam naponaka bien, yebi kopona koleka momi. Échec. Namoni soki azozwa, aloba kuna 2 kilo makoso, 2 kilo ya Côte de Chine, 2 kilo. Ayebi makambo nyonso, ayebi na Château Rouge bandibu to bapakistano batekaka biloko moins cher bien, ayebi tout. Échec. Ayebi ke non, omoni so tomate likolo, kota deko, kota pharmacie kuna, carton ya malango ezalaka autant. Baodiscute mpe na mwasi, dispute ya mwasi, mais sombaka te, koto kuna eyaka mwa moins cher. Échec. Eza mpe na balie oyo vraiment na poto akokoma te, neti banganda mosusu kuna, vraiment na poto akokoma. Neti ngai, nga nde naza boye, mpomo nanga trop Champs Élysées, nde eza nga azala trop na Champs Élysées, na nga trop na ba 16e wana, ba 7e, baarrondissement mosusu oyo okele mosusu, tuni motu, moto bakóma yango te. Toye na poto po tos'intégrer, toye na poto po to apprendre savoir. Na poto kozala limité te. Bana poto mosusu detu baya, basukaka na Château Rouge, basukaka na Saint Denis, nde ezala na. Mais non, yango omoni kino nde eza boye. Natali na bapublication mpe ntina akende okoyebisa ngai, abiki tala bana poto oyo baya, bamona neige te, ta nde baosepela na neige, nde eza bazobina mpo na neige. Alors so aire moko boye oza mikili, neige bandoko ya nango kaka, bandoko ya nango kaka. Donc bana poto nyonso babinelaki neige, échec. Bato babineli yango banini mpo bamoni yango pour la première fois, mais bayeba yango ke bana komonaka monaka yango déjà na poto. Mais soki ozobinela neige mpo na nini? Eza na ma charisme, po poto eza, poto eza ma place moko boye epesa moko bato ba charisme. Yango moni na osenga na bana poto ebele bazwaka mpe batemps ya kovanda bango moko. Moni mpo soki ozovanda yo moko, ça veut dire que abimi, ake na restaurant, asengi mo espresso, avandi na ye, aotanga ni journal. Ozaka ateka, il faut ozala na bamaster ebele tout le temps. Tu es en groupe, tu es en groupe, échec. Il faut ozala temps, passer temps. Bobala poto sikoyo, balakesi na kote na biso, bapoto balekaka na baémission nyonso wana, émission. Échec. Nabi mwana poto akobona eleka na baémission nyonso te. Mwana poto, mwana poto faut azala rare. Nga nayebi ntango naa na mikili, nga nayebi petit nanga Chinois de Kine, ntango aye na poto, petit nanga Chinois de Kine, président ya tous les basapeurs oyo basotaka sotaka yango na ngai, nabeta mpe site moko mpona basapeur, sapeur nyonso tu oyo kotika étiquette elamba na libanda, échec. Na soki sapeur nyonso à partir ya lelo, nga tika biloko nyonso te. Sapeur nyonso à partir ya lelo oyo akolata elamba ya mwasi to ya mobali, atika étiquette na libanda, échec. Il faut okata étiquette wana. Étiquette ya prix faut okata. Échec. So omoneka bongo, loba échec. Sapeur nyonso akotika étiquette na libanda, échec. Yango omoni Mama Congo na salue de loin, Nadege aotolobela bana Londres. Bana Londres balataka trop extravagant, donc baza trop na bachapeau minene lokola banini oyo, lokola ba, comment dirais-je, lokola bapolicier ya Londres. Donc balataka trop bilamba, mwasi na mobali baza trop chargé. Yango omoni bana Londres mpe badimini kolata, balata simple. Kolata ekomi nango simple po look echange, akomi na kilelo. Donc bana Londres balataka trop chargé. Trop chargé, il faut badimini. Donc nde balataka trop chargé bongo, échec. Il faut bakoma simple. Lelo balata, bakoma simple lokola Yannick Ng, Pati Bilele, Flora Pambani, Tigala Zureta, Spaja Litemo, Ari Banga, Spiritas, Papa Ross. Bato balataka simple, va kita simple, balongola olata te. Balataka trop chargé, baolata trop chargé. Omona mwasi alati basapato, bachapeau na motu, mobali bachapeau, baza trop chargé. Kolata ezala so bongo te. Kolata ekoma simple ndenge ezala nde bapeti na biso Jimi Mutete, la Lidique de Son, bapeti na biso bapopo Tom Cruise balataka simple, batrozo Timbalanga Sport de Scandinavie balataka simple. Po otali feti ngo, namona edemde makina ye na Dudu International na nani na Aristote Zombi Libodo. Aristote Zombi Libodo Tigre, kombo wana ezorene to Zombi Libodo. Bomona ye ka jeune moko baza na 30 ans, asololaka bien, nationalité espagnole, asalaka vie na ye. Zombi Libodo ye wana, omona ye bogar moko te. Bana Londres baoloba balataka trop chargé. Bana Londres balataka trop chargé, bilamba eleki chargé. Il faut balata simple, badimine bacharge. Baza trop chargé, bachaînette molai, chapeau molai, elamba boye te. Mikili eza so bongo te, mikili ezochange, tozotransite. Donc bongo soki nde balata bongo, baza trop chargé, mais quelques exceptions eza neti yango na bagile Basimba, Badido Elonga, balata na bango. Mais ebele balataka trop chargé, c'est trop chargé. Oh. Ah, trop chargé. Aza yaya, ayaya, mais ayebi, ayebi trop chargé, trop chargé, trop chargé. Même so vérité, faut remettre koma simple. Trop chargé, faut me koma simple. Toza simple, moi te tosala émission boye, toza simple. Zela omoni, toza simple, toza simple. La simplicité, simplicité, ça bien, ça va vraiment mignon. Et voilà, ça vraiment mignon. On est toujours pour toi simple. On est simple, hein. La simple. Bah, on va luka Yannick NG na Pati Bilele. Mes condoléances na cette équipe dans le. Kasi équipe nationale de Kin. Échec. Voilà. Comprenez, tozana olosingame conception oyo eza oyo ezobisama na ndenge mabe te. Oyoka, parce que biloko azoloba oyo, yo moko baneti azoloba baaventure, mais mama azoloba oyo, bato ebele baza na kati ya baerreur oyo, baerreur oyo bato ebele baa na okepa. Bato kozoloba makasi, okepa bato ndenge na telefone, oyambi telefone, allo, na kati ya bus. Biloko eza très important, faut molanda. Na poto, na poto, okepa bato na poto lelo, masa mo abengi yo, ayebi so baproblème aye na moni na ye. Omona garçon moko boye, masa mo abengi, moninga abengi, ayebi so baproblème aza na mwasi na ye, to mwana mwasi, moninga ni mwasi abengi mpo baproblème aza na mwasi na ye. To soki balopesa baargument, bacommentaire, banini, échec. Donc makambo na poto kipe ya yo, kokota makambo ya bato te. Oyo azokota makambo ya bato, échec. Kokota yango te, tika yango bongo na poto, tika yango bongo na poto. Bamakambo ya conseil ya makambo ya kala, makambo conseil so makambo lelo te. Oyo alingi conseil, vrai conseil eza Saint Esprit, vrai conseil eza Nzambe. Yebisa moto wana, luka Nzambe, luka Saint Esprit. Il faut opesa bacouple conseil, esili, échec. Donc so couple eza na baproblème, moninga abengi wana na couple na ye, yebisaka luka Jésus Christ, à lui la gloire, à lui l'honneur, c'est le meilleur conseil. Donc garçon nyonso tu, mwana poto nyonso tu, ya mobali to ya mwasi, oyo akotaka baproblème ya couple ya bato, échec. Nde eza eloko moko nalaki na kosukisa ya likambo ya bavie conjugale. Yango baki na poto, so oza na mwasi, so bosali na mwasi 5 ans, mwana poto nyonso to asali na mwasi na ye 5 ans, aboti bana to baboti te, so amoni famille ya mwasi te. Échec. Bozosali 5 ans na mwasi. Na mwasi. Omona famille. Omona famille na ye te. Bobota to bobota te. Échec. Ozali ofanda mwana tofele. Eh, échec. Soki osali na mwasi 10 ans. Na 10 ans, mwana poto osasali 10 ans na mwana mwasi. 10 ans okuta mwana na okende parce que ntango atangaki yango babaki 10 ans babaki 7 ans. Donc soki osali 7 ans na mwasi, na 7 année na mwasi, osali geste ya libala na famille na bango te. Échec. 7 ans. 7 ans soki ozwi famille na bango te échec. Basi babiki hein. Alors soki ovandi na mwasi pendant 7 ans, obala ye te. Échec. Échec. Je salue l'honneur, mesdames de Bandal, Jolie Maya, la maman présidente. Mon anniversaire, beau-frère na biso ya Bandal comme coordinateur. Vraiment, ba so bosali na couple 7 ans. Couple tout na poto. Oyo basali 7 ans. Babalana te. Échec. Voilà, moi je vais tout ça. Ok. En tout cas, ma bien na kosaka ya trop na dodo international, Daniel Mama na Paris. Napesi moto na Zumbi Libodo. Zumbi Libodo. Zumbi Libodo, Florent Pambani, Yannick NG na bandaka na yo. Ndeza na Sarah Tumba. Napesi moto ya trop Putain Godi Mbambe. Asosa Koto, Elo Gata, Robin Guélé, adorateur Josu Soki. Ndeza na donc voilà. On a la raison de pas Dembélé maman na Paris. Ah ouais. Voilà ma mère. Mais il peut, il est obligé. Voilà, donc d'ici là, portez-vous bien, restez connectés de la vie. Donc on continue l'émission pour la pour la parce que pour tout comme moi, tout le monde s'appelle pour tout le monde. Parce que là, alors, il y a qui a un poto aux humains, et ma moto moto nyonso azofinga onosinga nde na makambo oyo yo koza moto finga ta kotaka na nzela azongaka normal bongo te. Yango daka toloba no public game akosala eloko moko. Donc osali déjà 10 ans na poto, oza na camarade ya mondele te, na telefone na oza na numero ata ya mondibu te, ata ya mek oza nango te, kaka numero ya bakasongo ya bailunga, oza na camarade ya mondele te, camarade ya mondibu te. Mère Chantal Grâce Bafoka na Paris. TMP Info Tomating. Jérôme Condé Bendele à Genève. Félix Momengoe na Iran. Prince Munga Yoka. Awa tomesene kolinga ekoma nde etumbu baniango boyoka e basheri ya poto bachange modele balingi konyokolo moninga kolingaka na ye awa nazoki na motema e baninga boyoka bolingo oyo ya komplike amore ya miso nakoka te bomwana eleki omeka nano mekola mama sheri na butu naloti yo lokuta eleki yo sheri ya munu mama tala ngai wa yo mobali nakomi kokondo nawe mama. Roger Likombe na Genève, Jean-Jacques Pagna mobali ya pembe, Roberto Kala na Afrique du Sud, Boa Vida Amérique na Paris, Chifa Wakamba, Di Malela. Hey. Awa tomesene kolinga ekoma nde etumbu baniango boyoka e basheri ya poto bachange modele balingi konyokolo moninga kolingaka na ye awa nazoki na motema e baninga boyoka bolingo oyo ya komplike amore ya miso nakoka te bomwana eleki omeka nano mekola mama sheri na butu naloti yo lokuta eleki yo sheri ya munu mama tala ngai wa yo mobali nakomi kokondo nawe mama. La Fireze na Yverdon, Olivier Rangombo, Philippe Makela Dunzombo, Simon Koms Bamba le Montronon, Yoka Maiko. Na motema nakolela sala ozonga. Sala ozonga Sala ozonga ye Sala ozonga ye Vraiment nandimi te nga motema molembi se mpo ya kozela yo ye nga nakufa kaka boye o mwana mama Jean-Pi Mokutu na Kin. Vraiment nandimi te talanga naleli o na motema nakolela sala ozonga Sala ozonga ye Sala ozonga ye Vraiment nandimi te Eh, Claudie Maya Sumbu yoka papa kolela Diana Sai Jens na mama Jetou Fifi Landu oni basango ya Divine Landu na Naomi Makaya Titi Sumbu Bilele lelo ngai nalali te mosala se kobanza yo utotika ngai nakoma na ngai mwana mawa sala ozongela ngai noki nakowa ye Brigitte Maya Diana bolingo oyo opesanga ekomisanga ndenge uta nalula yo nakoma se koreve nga nazala ta mowumbu na yo Roger Rogers Divine na Wivine Diana Su bolingo no eleki diama towolo na ntalo pour la première fois namona yo nalova yo coup de foudre ebeta motema na nga ya dada tokwe diana na ngai mabe nasala yo boya kolimbisa ngai nesi kopardone yo prefere yo sanctionne ngai nakosuka wapi lolenge okomi omemela ngai eh, dj kisalu son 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 Chideric Tamba 4 saisons ntango ya bomwana esi elekaki boni okanda lokola kake siteple songisa bolingo e po motema nanga ezosenye manda mandalala Eske ozoyeba ndenge nazosufrir nakamwa kolala oyo nazosentir bolingo oyo etindinga mpe na conclure namipesa na losambo e lipasa na nga kade mama anina na debora Diana Sumbu nazobanga na nga deception soki moye ezali osala ta confession mpona boyi bambanda basalela yo promotion wana susi ya motema na ngai danse ya tusevo shika malamba mama bibi nzaza noa Diana eske ozoyeba ndenge nazosufri na ntango kolala ndenge nazosanti bolingo oyo etindinga mpe na conclure na mikaba na losambo e mama Didana Kelason Hélène na Nono Sumbu Diana Sumbu nakomi obanga na nga soki moye ezali osala ata mpona boyi bambanda basalela yo promotion wana susi ya motema na nga Dide Moperso mwana Liège Papi Mundele Fiba Menga Ami de longue date Keja Les grands déclarants Gabi Tem Mama Lumba Julien Niatie Melchi, Melchi, Melchizedek Mama Jolie Madame Aimée na mokolo yango ya suka ya na ntango tokamwanaki liloba na ngai ya talo nga nalingaka yo obwaki wapie jana bolingo na nga obwaki wapie bolingo ya bomwana jana obwaki wapie Ulrich Tondo Yaka tobina rumba.